Masamba de bana bakendaki. Oyo bakendaki basalaki eloko te. Biso so toke kuna na compte ya korécupérer. Biso tosoignaka kaka moto ya moye suti. Bayaki na stade. Biso na stade tomati. Bakei na Brazza toke susu tomati. Bomoni après stade de martyr oyo totiki bango na devoir ebana esili te, tokatisi so ngambo. Donc ya lokwa tobeti ya na salon, baza mpe tokoti lokwa na chambre. Donc tobongisi salon mpona bapaya, tokoti sikoyo na chambre mpona bakolo ndako, bato basavoir la bonne musique. Mutu nyonso oyo akoyela yo papier, liste ke okoma nkombo na ye, opesa ye. Soki alakisi yo na TV, soki alakisi na TV ke non, tala contrat tosaki na Laurent Tendance, yango oyo arespecte te. Mais nga so namoni dossier wana, tofuta bato mosala na bango contrat te. Nga mpe na oya na otelemela yo, bamemela yo bapreuve oyo ezolakisaki ye yo signaki contrat na mutu. D'artiste, ntango tozopanzisa na bagroupe oyo bake libéral, oyo présidentiel, oyo boye, todiminue force ya artiste. Boya pa artiste avec pour intérêt, bozoya pembeni ya artiste mpona intérêt. Yango na bi boye, na place bozela Laurent Tendance apesa bino mbongo, bozela Jet Set apesa bino mbongo po loka bomoni muzeki ndingo azwi ka nde bobi biso nyonso fo bafuta biso. Mpo na nga kutu na olinga ko so botala émission, bolobaka todémissionne, toloba so na komba Ferre te. Baartiste baza ebele. Tanga biso tozala soki eloko eza boye, tozala na transparence. Ata bango place baza kuna baya transparence te, bazobombanaka bango na bango, bayebani, baya transparence te. Loba banani bawapesa bavoisin matière. Biso tu topesa bavoisin matière na bino présidentiel na balibéral, biso tu topesa bavoisin matière. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne, commentez, likez, partagez. Et si c'est pour la première fois que la vidéo na biso, bobosana te s'abonner ou appuyer na cloche de notification et chaque fois bilema na biso ebando kota obando recevoir yango. Bonjour, bonsoir na bandeko nyonso boza wana mpona kolanda biso ebandeli kino suka. Vraiment ekosala biso plaisir soki botombe la vidéo, bosabonner, bopartager, ekosala biso bien. Merci beaucoup à toi, notre sponsor officiel, merci beaucoup. Olingaka batanga nkombo na yo te, mais ntango natangi déjà sponsor officiel, ocomprendre mpo place basalaka barbine, suki ya kitoko na salon Lesa. Soki oza na Mama Colonel, okoti, otuni kaka salon Lesa na Kimbondo wana, mama entrée Mama Colonel, bakolakisa yo. Merci beaucoup. E naa baplace mibale, baplace oyo basalaka nga mpena suki ya kitoko. Soki oye mpe na Bambili wana, na Bambili wana okomona salon Dorcas eza wana, salon DM Mix. Bokomona nga barbine mpe azalaka wana, basalaka ye mpe basuki ya bien place wana. Merci beaucoup. E lelo vraiment tokobeta lisolo mingimingi Ferre Gola ou rien. Lelo déjà papa Hervé aokatisa na ngambo ya Braza mpona kokende kobeta concert oyo ekozala. Nayebi ke concert oyo papa Hervé akobeta ekotikala masamba deba wana. Nayebisi bino bagaulois, place papa Hervé abandela mpe na place bagaulois liboso babotama ezalaka na Brazzaville. Na kosenga bino boya mpenza ebele mpona koyamba moto ya yambo bataring papa Hervé. Ekosala ye vraiment plaisir komona ndenge boya koyamba ye, akocomprendre ke azalaka aimé e na bandeko na ye, bana na ye, bayaya na ye, baleki na ye, baoyo balingaka ye vraiment. Toza wana na plateau na biso lelo. Nayebi te soki notre cameraman derrière la régie, soki kokotisa déjà bainvité na nga. Je crois que naza na bango déjà ensemble. Naza na Richard mpe naza na Dieu Merci Mayemba. Na bango nde tokosala analyse lelo, Ferre Gola ou rien. Tokomeka mpe kosolola na bango par rapport ya makambo etali tozomona, makambo ya concert ya le 24 oyo ezomema kaka makambo yango. Tolobaki juillet, tokende na katikati ya mois juillet, août, juin et juillet, pardon. Ndenge tokende tolobela kaka papa Hervé. Je crois que papa Hervé akangi déjà internet, donc ya pas na dit. Toza na Richard Mempe. Bonjour Richard. Ouais, bonjour Babine. Bonne santé. Ouais, Kando Mona, top. Vraiment, et bonjour Dieu merci. Bonjour Barbie, la Bonne santé. Ouais, ça va. Nangola Nzambe. Ouais, Nangola Nzambe, tout le monde déjà faire là ou rien, tout le monde a déjà. Donc il y a pas na dit, tout le monde est à côté yo, ba misu balali mais vraiment bandeko na na bango na plateau tokomeka mpe kosolola tosala baanalyse ya mito ya bato tosala nayebi te na banda na Dieu merci Mayemba. Dieu merci, tozomona papa Hervé lelo awakati na ba Brazzaville mpona tokobeta concert na ye oyo mpenza eza ke ye moko ase produit te, mais babengi ye nde kobenga, azwi mpena invitation. Nayebi te koloba nano nini mpona papa Hervé. Voilà, merci pour la parole. Donc, c'est mbote, merci na baboyi na ngai tout. Na compte TikTok Ferre Gola ou bien. Mais beaucoup take belé belé ça bien makasi. Voilà, merci pour la question numéro le beza boy. Ferre Gola récupéré makambo na nyonso mais. Déjà FC Bunda ki non, bayuma, ba vida kala. Ba vida kala. Dernièrement tout le monde Ferre Gola sorti m'a dit que ça ki alobi ke na yepo nazo makambo na ngai to mais nazo ya ndenge ezalaki liboso. Ferre Gola atikaki temps ebele. Ba fatigue na posa na ye. L'autre moment Ferre Gola a récupéré ba preuve na ye tout oyo esalaki teke leader kokende na Brazzaville ngango loba boye engeli asalaki non, le padre aza déjà, c'est un grand ndenge babengaki bongo, c'est déjà bon. Akei kuna mpe akende kocongé masamba de bana bango bakendaki, bango bakendaki basalaki eloko te. Biso so toke kuna na compte ya korécupérer, biso tosoignaka kaka moto ya moyesu ti bayaki na stade, yo te na stade tomati, bakei na Braza oke susu tomati. Donc c'est pour montrer que Ferre Gola azongi mpona kozwa makambo tout en main pour que asama moto kende liboso. Donc merci na Ferre Gola le padre. Bino to bato boza na Brazzaville, boza toujours présent. Bon, déjà leo déjà Ferre Gola a déjà wana déjà okita no tokenda toyamba Ferre Gola le padre pour que a remonter musique, boyoka la bonne musique. Kuna eza teke non luketu nono, biso tozoyemba nde. Yemba nde. Kuna eleka moko yemba beta spectacle. Donc yango baloba yango wana. Donc Ferre Gola déjà wana déjà na Fespam azokende mpona kotomba su bende na mboka na biso RDC. Donc déjà bon, félicitations na Ferre Gola le padre. Voilà, merci beaucoup à toi Dieu merci Mayemba. Nayebi te Richard Mempe okoloba nini mpona papa Hervé aokati déjà mpona koke kobeta concert na ye ya Fespam soki nabosani. Fespam. Voilà, eza festival Festipam na en cycle. Eza festival, donc bon, nga na oloba boye, programme esi epesamaki déjà. Toandeki koloba te après stade Martyr, makambo efungwama, bakanisaki bakangi nga Gola ke bamikanga te. Nayebisi yo. Voilà, bomoni après stade Martyr oyo totiki bango na devoir, ebana esili te, tokatisi lisusu ngambo. Donc ya lokwa tobeti ya na salon. Tokosila. Baza mpe chambre. Tokoti lokwa na chambre, ouais, donc tobongisi salon mpona bapaya, tokoti sikoyo na chambre mpona bakolo ndako, bato basavoir la bonne musique. Alors déjà tosinale bagaulois tout ya Braza na baoyo bayaki na bamosusu bazwaki empêchement, baempêchaki bango bakatisa. Olandaki télé, concert à travers bastreaming. Topesi bino occasion. Papa Hervé Ferre Gola Nika Boni na Jésus de Nuance akozala déjà wana lelo na Braza na mode ya mobilisation bagaulois tout ya Baza Braza. déjà kuna. Bapesi deja bapoint oyo bokutana, bokanga bokangama aire mo bokota déjà beach koyamba Jésus ya musique ya les deux Congo. Donc biso tout tozala vraiment ebele. Papa Yova alobaki tokobanda na beach carnaval ti place akozala loge et puis akende babalance bamakambo ebele ebele parce que conseil eza déjà lobi. Donc biso ya koloba eza mingi te, on parle mpe bamona nde kaka baœuvre ndenge alobaki: mes œuvres parlent à ma place, voici ces œuvres. Voilà, merci beaucoup. Nayebi te awa tozomona bagaulois bakomi divisé par deux. Toyebi te bagaulois bagladiateur oyo e ba libéral, bandeko na biso bagaulois libéral na bagaulois normal. Mais toyebi ke papa Hervé na elongi na ye akoma gaulois, donc je suis gaulois à vie. Toyebi te bagaulois libéral bauti kaka na kati ya bagaulois nde babimisi bana balibéral to ndenge nini? Mekana koexpliquer biso. Bon, merci pour la parole. Oyebi nga vraiment mambo ti eleka na bainternet, si bato balekaka koloba, nga nasekaka. Ata bagaulois libéral, bagaulois gaulois bagaulois gaulois simple. Bagaulois, bagaulois présidentiel, si je peux dire. Oh, okomisi bango bagaulois présidentiel. Nde nde bango bamibengaka, parce que biso oza baélors de l'homme, ocomprendre? Ouais. Eh, tozalaka na bango nyonso malgré biso tomonana te, tomonana na bango na miso, mais na caméra bamonana biso te. Place oyo makambo ebanda po deux groupes wana ebotama, j'étais là. Bato ebele bayebaka te. Oh. Oui, bato ebele bayebaka te le pourquoi tokóma na bagaulois présidentiel, les cinq généraux. Oui, les cinq généraux, voilà. Bao bayebi, bayebi mpona otanga bakombo te. Les Gaulois, les cinq généraux, na bagaulois libéral. Mo libéral ewuti wapi? Euti wapi? Ezalaka na émission moko, c'était prévu Ferre Gola artiste asala na bapanzi sango. Ezalaki tour par tour ke so asali na baoyo bakobenga, mpo okoki koya te. Boya par exemple, so bolobela affaire, boza 40, boye bino nyonso 40, question, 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 question. Même na conférence de presse, bato baleka etisi te, baposer baquestion. C'est-à-dire ezalaka kaka na bato baprivilégia plutôt. Alors c'était prévu totourner yango na RTNC. Ezalaka un certain dimanche. J'étais là avec Bastien Vadia, napesi ye mbote. Tozalaka na Fiston Frappe, na Sibasiele Couvre les Gaulois, Bogard de la presse, Héritier Ibula. Se diriger vers RTNC. Tokomi RTNC, bamusicien bazalaki na plateau ya mama na biso, Mami Ilela. Bon, zela, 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 toyomona Yani Kabo, Kabolos. Kabolos. Ouais, tomoni Yani Kabo ye alai na muna na masa moko mpe napesi ye mbote, Alain BCBG. Bango mpe baya na ndenge na bango, baya ndenge ezalaka badimanche, bamusicien nde Baolobela babimaka mpe kaka plateau. Ferre. Voilà, basalaka mpe kaka mosala na komba Ferre. Nde yo opesa solo ti ke ah, Yani Kabo asentir ke ah, couve veste, buga veste, donc ezalaki un peu classe quoi. Alingi sikoyo acomprendre nini ezoleka. Nini ezoleka. Biso mpe toyebaki kaka ke le padre ana na RTNC. Ok, Jésus Linyonso alali na palin, alali na ye. Bamusicien nde bayaki Bango moko. Émission nakobima na bango, bayebisi biso boye: prese à s'excuser. Ocomprendre eloko oyo ti bato bafinganaka, bato ebele bakota makambo na loyenge, bayebi cause te. Ocomprendre? Ouais. Eh, makambo na obetela yo, nayebi ke bave na nga Héritier Ibula, ve na nga Fiston Frappe, na bandeko mosusu bosepela te nde naoloba, mais bopermettre naloba po parce que bato bayebi Ouais, makambo éclaircir, te. ouais. Voilà, babi prêt à s'excuser, botya yango, botourne na ye lobi. Lobi ezalaki lundi. C'est par là Yani Kabo approché place ba bafrappe bazalaki. Ocomprendre? Aluka yeba. Voilà, ntango ayebi ke il faut basala na prise émission, ndenge Yani Kabo ayebisi Frappe: ah Frappe, ndenge nini botie biso na liste te? Frappe abi: ngai angani te, moto asalaki liste, bato basalaki liste eza bureau, pour ne pas citer nom ya moto. Bureau nde babengaki, bazobengabengabenga Yani Kabo, azoinsiste mpo na ye. Fa bokota ngai ko fa basi yebisa na yebisa DG Paul. DG Paul azongisi Yani Kabo, yabi: ah, wana eza mamu na bino bajournaliste, bosolola na bafrappe. Bamusicien bakoti koti na baka, biso mpe toyaki na car, ezalaki car ya boga. Tosali, tokoti nde ezalaka borate mission, kokeluka mwa place moko ovanda. Ovanda. Eh, bokita. Nde ezalaka kaka toye na biso, pesa yo, tovandi, topanzani. C'était prévu totourne mission wana lundi, erata mardi. Nga kuna yebaki kaka ke totourne lisusu te. Babenga ngai ya kobenga: non, Richard, bongisa matériel, tokita pa prise. Tokenda mpe totourne mission oyo eleki eleka. Après émission wana, kokota kaka na internet nde tomandi omona mamo déclaration bandeko mosusu. Donc bao bazalaki te jour oyo faki totourne na Ferre. Mutu oyo azala akende kopesa baninga sango na ndenge bayokeli yango, na ndenge bavertuya te. Ezalaki nani? Selon eza Yani Kabwe. Donc moto aluki moto aluki désordre nyonso eza Kabwe? Non, koluka désordre, c'est trop dire. Mais kasi ye moto amemaki sango ki akutanaki na bino. Oui, mutu azalaki oyo ayebaki faki Ayaki tourne motu ya mabe. na presse, ezalaki Yani Kabwe. Muna était là, Alain BCBG mpe il était là. Mais mutu oyo alingaki komema sango na bato aka, parce que muna approche abaye mpaka te, approche bato ayaki proche na bango tu, ezali Yani Kabwe. Donc selon nga Wana ozoluka problème na Kabwe te? Koluka problème neti mpo ndenge? Kotanga nkombo ke ye moto asala ye ke lelo oyo ti bagaulois libéral, ti bagaulois bakabwana, bakoma balibéral, mpo ye nde amemelaki bango sango. Bon, Barbi, napesi yo exemple moko. Ah, toza combien de personnes? Toza trop, bato baomona na bato mosusu baomona te. Biso moko toyebi nombre toza. Soki par exemple nakota toilette awa, nake nasali busoto kuna, banduka nakotaki kuna, eh, Richard eleki awa, nake yoka yo beteli die merci mente. Hein? Ntango lisolo ebimi pani merci mente na cible ti, ah, tozalaki ebele, mais moto ofaka kaka obeta kuna nde asololaka na nani? C'est là, par exemple, Julia. Julia Mandala, tu vois, directement. Ah, mais sikoyo kaka na koyoka eloko nayebi te soki Dieu merci mayemba ko contredire nini mpona wana. Richard Memba alobi moto asala ke bandeko na biso lelo bazala divise eza Kabwe, Kabwe, Yani Kabwe, mpo ye nde moto amonaka bango akende komema sango. Nayebi te, par là yo ko contredire nini? Voilà, merci Barbie pour la parole encore. Eloko na eza nini? Eza kimutia mabe, eza Antoine na biso wana tu balobela lipata, eza kimutia mabe. Comment bino basengi bino bosala liste ya tongona le début, basengi bino bosala liste ya 5 personnes d'après badire na bango? Na contredit mpe Richard, po ye moto abimisi yango. Bosala liste ya 5 personnes, pourquoi opandi kaka bino na bino? Bango na bango ndeni, bango na soki ba bagolo. Kaka ndenge bozalaka wana, bo bagolo bino mais 12 ezalaka ti bozabi bokangama, boyebi bokangama déjà frappe, bokangama Ibula, bokangama na Nancy, Gouve na Bogar. Or boyebi ke Gouve ndenge aza, Gouve aza journaliste te. Oh. Tarik aza journaliste, Yani Kabwe c'est un journaliste qui a travaillé l'année passée. Yannick Kabwe, oui, Pourquoi c'est pas ça. Kosélectionner bake? Non, bon, biso aussi déjà 4, toluka mpo na biso mosusu ata moko tokotisa. Bon, est ce so bakosaki ta Yannick, bakosaki ta Tarik, est ce balibela ngo babima? Ngo babima te. Wamona oki motema mabe, et puis moninga aleli ke non, botya ngai ata na liste, boboyi kotia ye. Mpona nini bosali da liste na bino, bokei da ranking? Tokende non, sur le plan intellectualisme, est ce Tarik ndenge aza bongo to bon, na dénigre bandeko na ngai te. Tarik, c'est un journaliste ya profession, atangeli yango. Tarik ndenge aza wana, Tarik ya mayele. Pourquoi boluka ata Tarik? Ata bon, tozwi ta Tarik, tokoti na liste. Bon, te Tarik te, tolongwe. Bon, tozwi ata Yani, totie na liste. Tozwi ta nani na biso ya mwasi, nani, Eyabi, totie na liste. Eyaba. Eyaba, botie na liste. Bosali bongo te. Bon, apo osala yango nini? Bosali mpo bandeko na biso, est ce bobengaki bango po expliquer bango ke non, likambo ezalaki boye boye, bato apona biso ezalaki bureau? Est ce bosalaki yango? Bosalaki yango te. Directement bosali nini? Bobendani, bosali ya bino, bino bokomi bapro, balinga mosusu botiki bango kuna ya nini. Bon, neti Ferre Gola alobaki eloko moko, abiki non, ye ayebi bamakambo wana te, bagola libéral, bagola, ye ayebi kaka bagaulois tout. Mais tant que kimutu abe ezocontinue kaka wana, bato babelaka Ferre bakopanzana kaka, ekozala kaka deux groupe, balibéral bakei, banini bakei, mpo bosangamaka bino nyonso tu bosangani. Soki mama mbongo, bobendani. Donc bolingo ezalaka so baa na piaka. Piaka, soki oza na piaka, bobenga na mon frère. Oh, c'est Même mon moral. frère, oh, c'est mon cousin. Mais soki omona likambo keno ya liste kaka na début awa, kaka makambo kaka ya promotion, acheter le billet, nungu nungu mo esalemaki wana kaka. Likolo mama nini kaka ya mbongo. Donc ngai nasala nyonso eza nini? Tolobela Makambo pa lipadi. Brazzaville mpe kobima mbongo. Te wana osimba te, mais toyebi oyo eza na kati. Nga nasinga nyonso nini? Tolobela artiste. Ntango tozopanzela bagroupe oyo bakie libéral, oyo présidentiel, oyo boye, todiminue force ya artiste. Mpo ani? Mpo ani nyonso mosusu tomona makambo oyo te. Pourquoi eza kaka pas le padre? Or so tosangani biso tu, toza uni, tokosala mosala. Biso tozosala komba ya Ferre Gola na TikTok. Nga nasala compte ya TikTok, nalobelaka Ferre Gola, mpe baboni bazi mpe babenganga de partout. Nga nazala te na Ferre Gola sa oyo nasala déjà boja ekoki mpo na nga deja, c'est bon. Banyonso tozala même moka, tozala uni, tolobela artiste biso mpona évolution na ye. Mbongo elekaka, mbongo esilaka, mbongo na bande susu, mbongo elekaka. Eloko eza impose eza relation, relation babomba yango. Ça fait très mal. Nga, moi, j'étais avec Tarik, nga azala tenge na vanda boye, Tarik aoloba na nga- Otuni ye pourquoi Natuna akoma ye, libéral? natuna ye, Tarik, pourquoi koma libéral? Esi ngai bandeko na ngai wana baza mitema mabe, je ne marche pas les mots. Tarik abisanga boye, bazaki mitema mabe, esanga mpasi. Ta komba, tala biso tobandi ngai, moi, j'étais réalisateur ya Grand Plateau ntango ebanda. Ngai nano réseau ya émission na bango ntango Grand Plateau ebanda. Donc wana tozalaki na batarik, baibula, bafrappe, bagroupe, biso tout. Mais ntango moko likambo esengi ke noir, babengi bajournaliste. Bon, bapandela mpe babrouillard na côté na bango. Batariki bapelaka Kabu pas mal, asala baémission très bien. Bandeko mosusu baza wana, Liverpool. Bon, tosala tobenga ata moko, tokoti mpe na kati. Faut créer trouble. Ecréer trouble te, tozala babakakelo moko na biso mpe azalaki wana na biso na Elvis Yanfo, napesi. Mais bino osala nini? Bobengani boki entre bino na bino. Bokozala moto aza journaliste te, botie wana pose ba question. Quand même. Ah. Quand Mais même. sikoyo yo olali kaka na moto aza journaliste te, donc yo olingaki balongola Gouve, batia motu moko. Gouve, Gouve akoki mpe kozala comme assistant. Ke non, aza na nombre basali batie ye wana. Mais baluki oyo bato baprésentaka ba émission. Ne déjà te de émission Gouve aoprésente émission. Tozala franc quand même. Bo ba grand plateau asalaka ndeni. Ah, oh, ayaka comme intervenant. Non, Beno, ya minga boni ya minga Richard Boss comme ça yaka. Gouve apresente émission. Qu'est-ce que émission monene bongo na le padre, bosuye comme présentateur. Il va poser quoi comme question? Et puis ta ba question na ya poser qui? Na ba ninga oyo ezalaki, o comprendre que ya ye ezalaki na se par rapport à ba ninga. Pourquoi ba que eza domaine na ye te? Ye sa mutu mo chez micro abeti ndika na ya mbodi, soda, le padre. Mais likambo okende mpena gano question nini boye wana eza cope na ye te. Cope eza ya baninga mosusu ya banasi basele, cope eza bafrappe ya baibula, baboga. Ata mpe boga boga mpe ayakayaka na ye, mais aza côté ya kointervenir, côté apose ba question te, côté apose ba question nyonso. Otali émission, otali na frappe, c'est bon, otali ibula, c'est bon, otali na, c'est bon, otali Tarik, c'est bon, otali na ndeko na makabu, c'est bon. Donc wana basila baka moko bazala même moral, bazala uni mpona force ya mutu moko. Mpona force ya mutu moko, nayebi te. Richard Mempe, awa tomoni bagaulois libéral bazotomboka mabe. Babi Laurent Tendance bakomobimisela makambo mosusu, babi alie mbongo na bango, azonga ya korégler na bango, sinon te baodiminue. Merci Barbine. Bon, avant nakoma na dossier ya Laurent Tendance, Laurent Tendance, ouais. Ocontredire ye moke. Bakocontredire ye te. Awuti oloba eloko moko ke alaka na Tarik, ayoki mama opa Tarik. Ocomprendre? Tarik aleli. Voilà. Awuta kobanda, abanda eloko mwa bien ebandeli ke ntango atie bango nyonso, moto na moto atalaka intérêt intérêt na ye personnel. Cela veut dire Tarik mpe aza na baplace oyo akendaka, basali atali intérêt na ye personnel. Na nkombo ya lepage. Na nkombo ya lepage, bandeko mosusu mpe baza te, balie mpe te. Oh. Comprends? Voilà, eloko moko na ozonga koloba ke koloba na émission wana, Kuve azalaki présentateur, Kuve azalaki présentateur te. Moto azalaki comme leader, andaki koleader émission, ezalaki frappe. On comprend? Bakuve, baibula baki kointervenir na baquestion, baquestion directe ezalaki epa frappe. Apart olekisa ndeko mosusu apose question na ye, kopose motu question nde olobaka ate ozala journaliste. Oh. Poso toke obi Tarik atangelaki journalisme, oyebisanga place nini oyo nani Yani Kabo atangelaki journalisme? Oyebisa ngai place nini oyo qui encore? L'expérience compte, mon frère. Liverpool ntango atangelaki journalisme, oyebisa place nini ya mpaka atangelaki journalisme? C'est-à-dire na internet bato baosalela yango te na ndenge yaki journalisme. Ocomprendre? Ezodépendre na question ya motu. Abi boga akoki ozala mpe intervenant. Oui, na émission wana azalaki intervenant, azalaki présentateur te. Mais kobosana te, Bogar asala baémission oyo ayamba bato mosusu, bajournaliste oyo ti oloba batangela wa classe, bayamba te. Asala baémission na bagrand monsieur en tant que journaliste, en tant que présentateur, en Wana tant que Bogar. chroniqueur, Boga. En tant que courageux te, en tant que ndenge azala te, mosu abeta bandika na os'adresse na motu moko chrétien artiste na ye. Ça veut dire ayambi Barbine, aotuna Barbine baquestion. Ocomprend? C'est-à-dire nga nakoki kokóma mpe chroniqueur à travers bino. C'est-à-dire naka na Barbine, olanda makambo nde esalamaka, et puis ntongo oyo ovanda nano osala yango bien, na ozanga baquestion bapose te. Problème ezalaki nini, Barbine? Totambola nao dernièrement awa, naki cope moko na bato moko basalaka banganga, tokoloba obi: "Ah Richard, okobengi nga te." Tu vois? Mais oyebi te nakoma kuna ndenge nini. Okokaki kobanda otomboka, obandi mpe kofinga bato mosusu tozalaka na bango. So bazwi cope, babendani obino: "Ah, ozwi cope, obengi nga te." Nga nde nando explique: "Ok, un, olisenga obima te lelo, santé eza bien te. Deuxièmement, babengi nga kobenga, comme on dit, l'invité n'invite pas." Or projet wana ya kotourne na le padre, nauti oyebi soki awa ke bokoki kozala 30 journaliste te, bokozaka motu moko baquestion. Ocomprendre? Bokoki osala mpe 5 personnes oyo basali na le padre, bosala yango chez ye na palin. Le padre epa tala, alobi non, abendi lisusu ke non, bobenda na nga so 5 mosusu, toke kosala place boye na nazonga place moko. Ya alobi bango koto ezaki motema mabe. Soki ndenge nini touti kozala na carnaval avant billet, eloko mosusu epelisi moto. Nini so epesi moto? Makambo ya vente ya billet ke baponi bilongi yango omoni baofingela baofingela yango Tracy. Nga nazalaka na bavie na nga bafrappe vie na nga ebula taxa nga jour yango nayebisi oyo ekoma kutu tipa mai ocomprendre va take nga samedi mare atake nga dimanche nini bino boke kozwa mongo papa muntu bosinale biso te. Natunaka ve qui je suis na mama Paul Muntu mpo nga nabenga yo, c'est-à-dire eza likambo boyoki yoka nga nde nazalaki sur place na obetela yo. Paul Muntu acite bato na ye, atangi bakomba bato na ye, soki babengi yo te kokende te. Oya place mosusu boye yo obi kaka keno nga lokola naa na kombo bayebi nga kuna so na keno mbongo jo wana aza na baprincipe na ye abi naa na besoin ya 5 personnes bakomi bakombo ba 5 personnes. Yo so oye oya opesi ye mbote esili te comme ça bato babenga ye wana bakoma ofutelo transport siko na grandeur oyo omimonaka omona ndenge esopi yo. Babenga Liverpool, ntango babengi Liverpool, Liverpool aza Gaulois wapi ya Mbandaka? Te. Gaulois nini? Gaulois libéral. Voilà, ntango babengi Liverpool mpo na nini te? Liverpool abengaki bango nyonso abi te biso tozalaka ebele, biso toza bagaulois libéral, donc nga bokobenga nga moko te. C'est-à-dire Liverpool asala nini? Ayaki ye atalaki moko. Intérêt personnel Liverpool aye. Wana ya makambo mosusu, ça n'a rien à Papa, voir. outi koloba Ça n'a awa, rien à voir na nazolatisa émission ya le padre. Nazolatisa yo bapreuve ke bango nyonso bango moto na moto bango atire tout intérêt na basali ye. faire promotion ya Stade Martyr. Bogar azala bafrère banani baya te, ocomprendre? Balibéral bazala bango tout au grand complet parce que bayebi makambo banda ya kosala bayelaki. Après répétition, le padre alinga kende maître États-Unis, je cite son nom na fe nanga pichu buto baya koba non. Après omoni bango mpe balobelaka yo, c'est-à-dire ntango bazoya koprésente bino epa mutu elingi olakisa nini? Elingi oseke moto ana ayebi bino te. Wana ebimi na monoko na yo, bakocomprendre ma monoko na ba. Oh, mais kasi C'est-à-dire yango wana, attends, ntango moto aye koprésente Attends. nga Richard oyo merveille. C'est que Non, c'est que nakoki oyebi ye te. peut-être namona nanga merveille mais nayebi ye te. Mais kasi ntango aye deya koprésente Même na Bible bato ebele bakoprophétise na nkombo na yo mais baza ya yo te. C'est-à-dire ntango baoprésente déjà Ferre Gola na année nini esalami na 2022 que bango mpe balobelaka yo bagaulois libéral le padre mokolo nkombo bango tu balielaka bango nyonso bafutela bapalin balataka bazwaka bacode. Na nkombo affaire. Aloba nini? Ayebi balibéral te. Abi nalingi te koloba, alobaki te ke nayebi bango te, abi Kasi. Nalingi koyoka kombo wana libéral te. Gaulois aza gaulois, gaulois aza moko. Nalingi koyoka bakombo ya bagaulois libéral te. Wana ye C'est-à-dire, moko papa Hervé. Faut se poser des questions. Wana ni libéral ezo maintenir ti Ezo sikoyo. Attends. Lelo. Cela veut dire nga na omona ntango déjà mokolo kombo aboyi bozwa kombo na ye parce que koloba bagaulois eza kombo ya Ferre, eza te Ferre bafanatike Gola. mosusu bazwaka bakombo ya bato ya bitumba bamemi yango na miziki te. Ferre kombo Gola eza na gola bagaulois, cela veut dire bimi na mo Gola. FG. Gola wana yango bimisi bagaulois au pluriel. Donc ntango aboyi na nkombo na ye bosalela yango bobimela yango toza donc but ya balibéral eza nini? Kolibérer le padre. Jamais libérer le padre akangama te. But ya bagaulois libéral eza, c'est-à-dire baza permis ya koloba nyonso, c'est-à-dire quand on dit le linge sale ça lave en famille, toza makambo mosusu oyo biso mo mpe tomona bosoto na ndenge ya kati tobenganaka tobi entre nous oyo tokopesa baadversaire matière te. Bango te. Mais lelo bapesi matière. Bando opesa yango lelo te. Bafinga DG Polo awa ti. Oh. Bafinga DG Polo, bafinga mama na nga Fanta Fofana nini apakolaka soki nyompi soki nini. Nyompi. Tomona yango so ntango mokolo kombo Mama abi Fanta nalingi Fofana. koyoka kombo ya balibéral te. Bino borésister na kombo wana, cela veut dire boza contre kolo kombo. Mais baza contre nayebi te. Dieu merci, oko contredire Richard nini mpo na yango alobi lelo oyo Ferre Gola abi alingaka koyoka kombo Nasilisi te. balibéral. Otuni mambu ya Laurent Tendance. Laurent Tendance, oui. Bandela sous question na yo napesi matière. Mais Laurent Tendance lelo oyo bandeko bakomi koloba Laurent Tendance azonga ya korégler na bango, sino te bakobimisa. Korégler neti nini? Afuta apesa bango bambongo na bango oyo le padre apesi selon nde tozoyoka yango. Bon, Laurent Tendance, mais on apesi yo mbote place oza. Ngai komona kofanda ni kosolola tosala yango te so tokutana na bato mosusu à travers mosala na biso. Mosala we. Mutu nyonso oyo akoyela yo papier, liste. Ke okoma kombo na ye, opesa ye. Soki alakisi yo na TV, soki alakisi na TV ke non, tala contrat tosaki na Laurent Tendance, yango oyo arespecte te. Mais nga so namoni dossier wana, tofuta ye bato, osali na bango contrat te, nga mpe na oya na otelemela yo, bamemela yo bapreuve oyo ezolakisaki ye yo signaki contrat na mutu. Babi biso nyonso toza awa, nga nabeti 2 semaines, nabimaka 8 heures, nazongaka 20 heures, nabimaka 8 heures, nazongaka 21 heures. Carnaval avant nana ndo ofutanga non non, tobandaki koya na baintérêt ya bachaîne na biso, tosalaka na bachaîne YouTube, nake nazwi matière, ekoti mundele kuna, compte fin du mois balibere patron, patron akateli biso. C'est-à-dire kokende carnaval, tolingaka artiste. Naza na mposa Ferre apesanga te, nga mposa na nge eza kaka nde Ferre aza wana, bato baofifa na nkombo na ye. Donc nabimaki, nazwi eleme, ekoti na chaîne, fin du mois bafuti nga. Entre temps elongi na nga etekama. Ozo comprendre pourquoi biso te toye tovandi, tolobaki na biso mpe bango nyonso baa bafu bafuta bango, bavandaki peut-être na baémission, baémission bato ebele bayambi bo bapesaka bango bambongo. Yo baolobela na nkombo ya Ferre, mais bapesi yo 20 $ mpo osala émission moko. Sikoyo na mois oso otourne 10 émission, ozwi combien na nkombo ya Ferre? Ale na fin du mois manifestation esili, yo ozala bapesa yo mbongo. Babiso totravaillaki, tosali émission, place nini bapesa biso mbongo? C'est-à-dire boya pa artiste avec pour intérêt, bozoya pembeni ya artiste mpo na intérêt. Yango na babi boye, na place bozela Laurent Tendance apesa bino mbongo, bozela Jet Set apesa bino mbongo, mpo loka bomoni muzeki ndingo azwi ka nde bobi biso nyonso fo bafuta biso. Mpo na nga kutu na olinga ko so botala émission, bolobaka todémissionne, toloba so na kombo Ferre te, baartiste baza ebele, on comprend. Loka bango baprivilégiaka nombre ya bato mo botika, kasi bato yango soki vraiment bino boza na besoin bapesa bino, barécompense bino, botika Laurent Tendance calme. Tant bofinga Laurent Tendance directement, bofinga Ferre parce que bobimisa compétente mpo mosala na moto apesi yango eza Ferre. Soki vraiment boza na besoin mbongo, bapesi bino mbongo te. Nga so naosala place moko boye, bafutanga te, naosala nini? So naolongwa te, so naolongwa te, seke naza nani? Nayebi pourquoi, voilà. Voilà, merci beaucoup, cher MP. Je crois que Tobanjo cité déjà, n'a évité Dieu merci au contredire. Voilà, voilà, merci. Ya yoka kaka babetelaki kaka. Azalaka nde baplace yango, mais na comprendre te, ye babetelaki kaka. Ngai nazalaki na source. Voilà, moi je dirais que na soutenaka ba anti-valeur te. Lelo nga na défendre ba ba libéral pour bandeko na biso. Nana besoin ya libéral lelo. Les cinq généraux de barwandais. Bakoma mpe considéré kosala ngai yango wana. Balibéral babandi komba mpe ntongo, bandi mpe komba liboso baninga mosusu oyo lelo mpe bako. Bon, mayeke eza likambo ya temps, eza mpe likambo ya étoile, mais naposa considération koto bandeko na biso wana. Biso tu tolobela mutu moko. Bazalaka considéré, bato ya poto bayaka awa, bazalaka na bango, banda koloba. Kimia, voilà, naposa considération na oloba Ferre Gola. Bazala dana pitoko, bakonte bonde. Aza artiste ya monene oyo lelo grandeur na ye monani na miso ya bato, bato bakopeka no ki ye Ferre Gola. Bandeko na biso wana ya posa nini? Tosanga biso, tozala uni. Soki eloko eza boye, tozala na transparence. Ata bango place baza kuna baya transparence te, bazobomanaka bango na bango. Bayeba nini? Baya transparence te, baza na transparence te bango na bango nde baza wana. Abeti solo awa ya makambo ya Paul Muti. Donc ça veut dire Ibula aza ve na ye ti, mais obe kobenga ye nini nini, kende yo okei place boye ngadi. Ça veut dire transparence eza te, baza transparence te. Alors poso na biso eza nini? Tozolobela mutu moko oyo aza patrimoine. Soki oyo aza artiste moke, artiste monene, c'est un grand oyo lelo boye bapresse tout yo molobela le padre. Alors toya mposa eza banungunungu ebima kotina biso te ke non, Ferre Gola, bato balobaka Ferre basali boye, tolopesa bavoisin bamatière ya koloba. Banani bapesa bavoisin matière? Biso tu topesa bavoisin matière na bino présidentielle na balibéral, biso tu topesa bavoisin matière. Matière eza balibéral bayaka kofinga bato ya Ferre na TV. Non, non. Otala émission ya mpaka osala, tala émission ya mpaka osala, akomi koloba Tracy, abi Tracy, Tracy aotambola na bakidnapper na bakabaka wana. Internet. Général Kasongo akanga ye, alakisa Tracy baba. Te. Ekendaka na bandika. Bakendaka bandika soki baatake. Ekendaka bongo. Mpaka ndenge aza wana, Alexis Wechi aofinga. Ah. Baofinga Ferre. Yaka finga ba Alexis Wechi, yo oya bakotika. Yo namoni émission mpaka te, ademaka Alexis. Ah? Yo moni yango te. Asani. Ademaka Alexis. Otuni makambo nga ndo. Yo moni yango te. Abandaki koloba. Ah, non, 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 Oh. papa. Toza- Voilà, toza- merci beaucoup. Bavoisin babundisa Ah, bino. non, non, non. Vraiment, Bavoisin bandeko babundisa bana bino. kanda makasi. Bino bolingi bofinga na bino na bino Non, na non, ndako. non, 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 tika. Baalexi bango fi moko auti ofinga baFerre, baWerra, banani nyonso wana, mpaka aza wapi? Asali baémission Demer. ebele. Ah? Liverpool asali émission Demer ebele. te, baya bampaka. Oh, kasi na mpaka Liverpool Nani asali na émission. bango? Kota na YouTube. Nalobi, hein. Kota tala. Chef Voilà, na bango ezalaka merci mpaka. Kota beaucoup. tala. Merci vraiment. Yo Tokomi kotia na chef. suka émission na biso. Chef na Merci ba- beaucoup. bino chef, bino chef, Bapesa. bino chef, bino nani? Ferre. Bagaulois batomboki awa, tozoyoka balibéral awa, tozoyoka bagaulois présidentiel. Nayebi te tookende na makambo wapi, parce que ye moko Cinq généraux. Lokola Les bwaki cinq eloko wana. généraux. Biso Voilà. Aboyaki toza libéral, bagaulois. boloba bien. Non, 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 biso Aboyaki tout moya toza balibéral. bagaulois. Babengani moto Ezala aza o gaulois te. gaulois nani nani o Babengani présidentiel. moto Voilà, azala merci gaulois te, beaucoup, papa. Toza bagaulois mpona Bagladiateur. intérêt ya mutu moko. Babengani Non, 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 bolongwa non, na non, nde non. libéral Biso wana. tout bino mpe bolongwa 5 généraux. Obi. Bolongwa mpe 5 généraux na bino. Généraux banani? Ah. Voilà, Moi, merci je beaucoup n'aurai pour comprendre. Wana, Ya baza banani. ba- Ya banani. Merci Yo beaucoup. lebo. Merci Généraux beaucoup. banani. Merci Quand on dit les 5 beaucoup. généraux, banani. quand on dit les 5 Ya banani. généraux, yo kende Oh, vérifier. ya banani. Bobanda olela kaka. Na Eloko te, bofingi ya te. tika na yo, eloko eza te. Na bofingi te. Tobanda komba liboso. Ah, Oui. eh, bato basukisa mpe bazali. Eza problème te. Ouais. Tokotuna Voilà, na un jour. merci beaucoup. Merci na babone na biso, bandeko bolingaka Bokopanzana biso. nde oza wana. Nzambe na ngai, vraiment, Oza tokomi na suka émission na biso, canal GM TV. Ozela Merci yango. beaucoup na babone na biso nyonso boza scotché, branché. Bandeko bolingaka biso, bokontinue kos'abonner, bopartage, bolike, bokommente. Otombe na vidéo, os'abonner, oappuye na cloche ya notification et chaque fois belema kitoko bando okota, okobanda ozala okobanda ozala okobanda recevoir yango mbala moko. Merci beaucoup. Awa na espace ya kitoko, place toza ya mama pa ya pa, mama Pamela bo mama Pamela Bongola. Bolongola, mama Pamela Bolongola na coin ya Tonde wana. Soki oyekaka wana Kimbondo, okoti ex mama colonel na coin wana. Eloko na biso ya kitoko eza wana, espace ya bien. Toza na boîte de nuit, toza na restaurant. Soki oye, olia biloko ya kitoko, masanga, masanga malili. Vraiment, soki oye wana, okuta mon vieux Ali, Ali, Ali Bula, Ali Bula. Voilà, merci beaucoup. So boye awa, bokuta bandeko na biso nyonso, bakoyamba bino mpenza bien, parce que awa eza classe moko. Nayebisi bino, malili ya bien, nyonso ya bien na espace na biso ya kitoko, Pamedor. Vraiment, merci beaucoup, bandeko nyonso bozalaki scotché, branché. Bokontinue kos'abonner. Nayebi te, bambote na yo, Richard, me mpe na banani, parce que tokomi déjà kochite. Bon, napesi bambote na ngai epai ya mobose. Ye aza mwindu me na makili ya mindele, Trésor Moscou. Trésor Mobose Moscou. Os'abonner ebele. Na Global Moscou TV. Napesi bosi na ngai bambote, napesi mwasa na ngai Die Merci Mwinte bambote, Gusta papa na La Liga, napesi Julia Mandala mbote. Napesi mpe mbote epai ya ve na ngai nani, napesi bambote. Voilà, merci beaucoup. Pour comprendre, hein, pour comprendre, hein, amesala na ye nango te, ezalaka mingimingi na nsima. Bien, merci madame beaucoup. Voilà, merci d'abord Barbie pour l'invitation na yo, Merci. considération à nous biso lelo. Merci. Napesi mbote Dieu na merci numéro un. libéral. Non, non. Napesi na numéro 1 ya chaîne Ezaki News Télévision, papa José. Ona Marisa. Napesi yo mbote ebele. Mbote na Jula Mandala mpona assistance, merci beaucoup. Mbote na mon ami personnel Modeste Matulu Mokola moto pamba. Babi Ferre Gola ou rien, bos'abonner massivement wana. Nde bobenga benga esalanga bien. Nga nanga mposa to Ferre Gola benganga te, ka nde bino bobenganga wana loto ndenge mission na yo kitoko so ekoki. Oyo lino mbongo te. Considération te yaya. Merci Elenge beaucoup, ebele. merci beaucoup. Tomonani mbala ya nsima soki nzambe azongi te. Merci beaucoup, bye.